massivement sur votre chaîne Vigie Officielle Télévision. Alors, c'est bien moi, votre humble servante Nana Sangara. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Vigie Officielle Télévision. Et puis, n'oubliez pas de partager aussi, parce que Balobi, peuple Oyo, Azangi connaissance, il y a parole dédiée, Azali peuple Moko, perdu, Azali peuple Oyo, Asili Kokufa, Yango, le Tobito Zala, na évangéliste Mardoché, avec Bino Ba Obokomaki, Obozaki na Bosenga, Mingi Mingi, Tobo Santé Jacques Mouakou, à partir de Luanda déjà. Merci pour le partage, le Lengeni nous partage qui vidéo. Oyo, na Bosante Roi Makoko depuis Belgique. Il y a Patrick aussi, grand frère propre, donc il y a Yana Bango, Nebike, Yonde Ozali, grand frère propre. Merci aussi pour votre partage. N'oubliez pas de partager cette vidéo. 4 mois déjà, j'invite l'évangéliste Mardoché déjà à Mekalan Kusana, évangéliste Mardoché, à Kusana Awa, na Kati ya plateau Nangai Pona, Mekalan Koyambaye, wana na Bengi évangéliste, à oui, le loto. Merci beaucoup. Le loto yambi le sous parce que la fois passée, tous à Kinayo pour Zambé na Oyo et on avait parlé sur la mort. Ndenge to kota ki pe na ba démon à place ni to sukaki na démon au hasard plus ko combattre ba na Zambé mingi oyo ba zobunga mwa moke. Alors le lot aux hommes nato coûte un heure de sous pour ton méca de sous sur la haut matali lilo ba Nzambe to éviter moi quelques na kati ya ba séance ya parole ndenge tozo pesa partie na éviter avant l'insultation le lot kolobela beaucoup maman Nana Sifa, la femme combattante, na pesi ba nyonso bazolanda biso mbote na kombo yesu tata na likolo abatela biso spirituellement, physiquement par le nom puissant de Jésus. Peto bosana te lelo dimanche eza jour ya Pentecôte. Maman Nana nalali na butu et Dieu m'a montré église nyonso ya Congo ya RDC. Ezokumisa ye bazo netola ye pardon nazomona milinga ya pembe sous forme ya lipata ya bleu et blanc ezomata directement na likolo et Dieu m'a parlé Mardoché lelo dimanche eza jour ya Pentecôte naza content na ba église nyonso ya Congo ndenge basambelinga naza content et j'ai compris ngamoko na kiti ya lelo tango na teyaki pena ko sala intervention na kiti mususu ya église mususu apôtre Isaac en tout cas maman Nana dimanche à lelo impeccable et pour parler Nzambe azan Nzambe la bon Nzambe na donc Nzambe soir lobi asala quelque chose en tout cas et mutakanga gaye azate en tout cas lelo to rolobela et l'oral bosso to rolobelela ndenge ba démon batteur basala kana via bateau ceux qui mutamabe akufi ba démon batteur ba pesi na maboka ange de la mort et ange de la mort ko zoye ko kende na ye wapi ko tsai na mulongo et mulongo wana ko kende wapi et ami balé to kolobela suka ya moto mabe après jugement après ko sambi Ok, chers abonnés, voilà maintenant, tu as vu déjà évangéliste Mardoché Ndenga Outi Koloba, le lieu Zali Mokolo ya Pentecôte. Merci aussi, on a des chrétiens surtout, il y a un monde entier où on va qui célébrer le jour il y a Pentecôte. Alors, sans plus tarder, on va encore parler dans Ndenga évangéliste Mardoché Outi Koloba, ceux qui m'ont à Koufi Ndenga ange de la mort ayaka, Bazwaka Yaba Kendane na Molongo, ceux qui m'ont à Koufi Akendaka Wapi Souka ya Moto ya Kokufa Akendaka Wapi. Alors, évangéliste Mardoché, parole Sikoyo, Ezali et pas
na yo po balandi nyonso to bazolanda biso partout dans le monde. Chico Ferre aka depuis Londres, pourquoi pas si Jamal Mukuna depuis Londres bozana toujours pour na kolanda bozala zala wana pour na koyoka di susu parole de Dieu yango nde ekobikisa biso. Merci maman. Désolé bana mukanda Genèse 1 à partir de 7e verset. Il créa l'homme à son image. Il créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Bible zolo bana mukanda ya Psaume 122 à partir du premier verset. Quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel. Donc ça veut dire que manana bakoki koyebisa yo pete ko kende nanda kwa nzambe te soit bakoki pe koyebisa yo siko tongo bayebisi yo nana kende église na esengo nyonso to pe na conscience na yo ezo sala ke lolenge oyo ngai nazali lolenge pe nzambe azali apesa biso devoir makasi ezali kumisa ye sanjola ye netola ye yebisa ye to pe yebisa ye oyo ye azali yango ozomona bato ebele bazozala vraiment béni ndakisa oyo eza très simple langage mo olobaka mukala obi mukala oyo aza pembe na boss donc azalaka pour komemele basi c'est ça ya kosaba mpona koflate c'est ça donc mukala wana azotombola boss na miso ya bato donc azopesa ye lokumu na miso ya bato boss de boss leader de leader donc yonde oleki bango omoni patron moni immeuble oyo tongama na ville à 4 niveau wana yende mokolo nango lelo soki famille intel bakufelaki matanga wana ye mutakundaki yango donc oyo patron de patron boss tango patron azomona ke kombo na ye ekomi kotambola ezotangama na ndenge ya malamu na nzela ya moto wana boni mpe patron oyo patron abidon na 5 mituka oyo oyotaki Dubai ezoya wana yo oza na moko yo moko na opesa mbongo otonga soit luka mbongo na yo otonga donc patron aza satisfait komona mutu na ye pembeni pire petit na ye azotombola ye donc aosala publicité na ye siko boni mutu oyo aleki patron oyo bible mama na ngai oyo bible ezolobaki na esengo nyonso ntango tokendaka na ndako ya nzambe mpona kokumisa ye mpona konetola ye intérêt ya nzambe epai ngai na ezani mama nana kumisa ye pambola ye netola ye yebisa ye oyo ye azali nzambe azalaka faible na adoration mpe louange yebisa ye maloba kitoko ke yo oza malamu soki nazovivre eza yo soki nayeti costume oyo eza yo soki nazoloba boye pema naza nango eza yo yesu tala kutu accident elengaki okomela ngai yo nde batelaki ngai soki yo te me na ntongo ata lipa na lie te soki yo te ata ndunda na mwa poso likolo me nasali te soki yo te yesu soki yo te me famille na ngai baza na bomoi te donc ozoyebisa ye oyo azali ozoyebisa ye otondi mpe ovandi na kiti ya ngwenda bokonzi na yo ozingami na baange mpe mosusu bazotatola oza na mpe bamisusu bazoloba oza na nkembo mutu moko te akotelemisa na kiti ketelema aza te donc seko na seko kaka yo yesu ntango ozoyebisa ye maloba kitoko mpe na kati ya etonga directement nzambe akomi faible akopambola yo akosala posa ya motema na yo yango nazobeta sete na bato nyonso soki oyebi ke oza nanu na bolembu mpona kokende église kendaka église yokaka mateya mingi pasteur na yo oyo azoteya yo tia confiance mpe ezala respect na moto nzambe atie liboso na yo comme pasteur na yo mama nana oyebi motema ya moto soki eza na esengo kati na présence ya nzambe oyebi ke moto abongo azalaka beni makasi me bato mosusu mpo akende église mpo batindika ye non donc yango ozomona évangéliste gimboma nalingake mingi donc soki azoteya alobaka ke tosalela nzambe nzambe aza malamu yesu afutaka et oui réellement nzambe afutaka ngai nzambe azofuta ngai mama nana nzambe afutaka mpe conseil na kopesa na bato lundi kino dimanche ezalaka na présence ya nzambe kopesa raison ya misala te ono mosala ekangaki ngambo wana kende ati te
nzambe soki azomona intérêt kati ya mutu wana te mama nana bato nyonso bazokufa bazokende intérêt nanga penza mingi kati na bango eza te yebisa ngo lokola évangéliste Gimba donc asa mieux oui na église nzambe yebi po okende église batindika yo ere yango moment yango yo ya kokindaka église pe ya kozala na présence ya nzambe. Merci beaucoup. Voilà, na église pour la kokumisa nzambe. Alors évangéliste Mardoché, il y a d'autres personnes dans nzambe mususu obe babarabi que non église ezali motema ya moto. Yango ndezali église mutu mususu oki ko sambela. Na kati ya ndako na ye asambeli azorata na ye na tongo azorata pe na pokwa abiki na kokenanga église te po église ya nango motema ya moto. Par rapport à langage wana bato balobaka mingi yo koki kopesa message. Bon. Église motema ya moto eza mabe te. Otangi na Genèse 1 à partir du 27e verset et Bible ezoloba Dieu leur dit soyez bénis et soyez féconds. Remplissez la terre et multipliez la terre. Nzambe apesa mutu liberté mama nana. Dès le début ya mokili. Nzambe apesa mutu liberté. Bato balobaka bongo ah baza libre. Baza libre. Baza libre. Mais ba yeba ke église eza nani? Église eza évangéliste Gimboma. Église eza église eza nani? Église eza Stéphanie Yaya Ilonga. Donc tosali église biso nyonso. Siko il faut ezana muto moko oyo nzambe atie liboso na biso lokola a diriger pe akamba biso. Pe muto wana nzambe apesi vision. Zwa etonga na ngai tiango entre na commune na Gombe to na Bandal. Esika moko bozala kokutana na ngai. Tangu tokende poto kutana na nzambe. Eza esika otokendaka. Église bon. Comment on a dit bon, on a une église terre, on a un ndako nangana ça bien, on a vivre bien, mais le jour où les Camboyaka à l'ougar Yesu. Voilà, donc voilà un peu, la Bible nous dit là où 2-3 personnes sont réunies à mon nom, je suis au milieu d'eux. Donc on luka to sambela mingi mingi pour bokonzi ya likolo et comme déjà pembe l'évangéliste Mardoché, to kota siko na mama ya likambula biso, merci pour la exhortation oyo. Alors to koti na mama ya likambula biso, ndenge to baki moto soki akufi ange de la mort ayaka zuye akei na ye. Pe moto soka akufi azali na place oyo akendaka toyebi te oyi koyebisa biso ange de la mort ayaka comment kozwa moto oyo akufi po akende na ye akendaka na ye na lie oyo ezali ya repos éternel ou bien akendaka na ye wapi parce que yo so ozwaki ntan wana nzambe azwaki molimo na yo mpe omonaki ndenge nini mokili yango ezali okoyebisa biso message nini? Oui maman Nana, merci. Vous savez, si on a besoin de moukier pour na bademo batteur. Bademo batteur tango ba umeli kati na moto. Ba pousser minga salama be. Sima ko salama be moto kokoma na suka pe komona batu koganga yango sozo mona mutazo ganga azoya kozwa ngai bazoya kozwa ngai c'est que ba komi 2 ou 3 de mois batteur bazoya ko rejoindre nani mutu oya bango azalaki na bango tanga sokata motema muta bongo
bakoza molimo na ye bakopesa yango epai ya ange de la mort. Parce que badémon batteur baza na droit te to pe baza na rôle te ya ko accompagner mutu wana kino et pas prince de Satan te. Bango baza na limite. Rôle ya badémon batteur zake ba accompagner mutu na mabeta ngazala ki nzoto makasi pe na bomoi. Azala na mbongo, azala pauvre. Ba accompagner na mabeta pe na masumu. Siko tangu mission na bango eza reçu. Nde siko bakozwa moto wana, molimo ya moto wana bakopesa ngo na maboko ya ange de la mort. Bango basuki wana esili. Siko ange de la mort tangu akozwa molimo ya moto wana atie na molongo. Mama nana, moto wana oyo basi molimo na ye akosi retrouver morte na molongo. Baza ta bela na molongo balanga. Le soki ange de la mort azu moto wana atie na kati ya molongo. Soki peko kende wana mama nana non stop. Olingi ovanda atelemisio fimpu banda bobandaki bozolela ai fimpu nani akopesa omayokela nani akopermettre yo ovanda nani akopermettre kozela otelemaki banda 30 secondes nani bozokende destination wapi epakosisa fimpu na fimpu fimpu oza chicote fimpu na fimpu ozokende non stop donc kolela na kolela fimpu na fimpu esikoyo ntango okoma prince de Satan omoni lokola Yesu aza mwana likinda ya Nzambe Satan pe aza na mwana na ye moko mwana likinda prince de Satan prince de Satan akovanda na ngwende na ye na kiti na ye avandi avanda na sete avant na sete ya mosoko na Nzambe akobisa Nzambe na ye Nzambe azaka simple na Yesu asa simple esika moko te na mona Yesu avandi na likolo no Yesu toujours avanda na se simple mais tala prince de Satan alingi bozoya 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 ti okona bia bozoya sima mama nana omoni ozam olimo ya boteka kasi na okotisa mona oko mesika presque Satan za za ba ne za ba kule za ba waki za ba kule bele parce que pour la nuit ba demo ba ke ba za musale bele akoswa olimo tous les pas zwa molimo pesa zwa molimo pesa zwa molimo pesa zwa molimo pesa sikoyo ni wana bakende na jugement eza moite eza ba semaine te eza ba jour te eza bané. Donc ça veut dire que soki omoni mutu akufi kati na mabe okay. Ekoza bambula place wana penza ozo bake kozwa bambula ndenge toyokaka bato mosusu koloba juger sikoyo bandeko bazokufa wana oyo bazoprécipité oyo bazokende déjà démon abatteur ange de la mort bazwi bango mpe kokotisa ngo na kati ya molongo ezali kaka ou bien ekozala kaka mokolo ya suka ndenge toyokaka ke mokolo ya suka biso so tokozala juge baoyo ya Nzambe nde bakotikala bakokende na
na repos oyo ezali ya malamu et puis oyo ya satana bakotikala ekozala mokolo moko nde jugement kosala ou bien déjà bao bakendaka epa ange de satan nde baokende wana epa ange de la mort nde baokende déjà kosambisa yebisanga moto lokola évangéliste Guy Moma soki lelo tata zwi akei akende na jugement te parce que nga nayebi ye azali mosali ya nzambe ya solo aza moto oyo azotambwisama kolandisama ndenge lola ezoyebisa ye tambola boye alingi obima na nzela asala mabe directement molimo santo asabi zonga azongi na nzela yango ozomona mokristo nyonso oyo aza mwana nzambe ntango azokufa directement baange baye bazwi molimo na ye bakei nango na lieu du repos bavandisi kolobaka mpo na ye jugement ekozala c'est trop dur donc parce que moto oyo avandi na lieu du repos na kimia oyo ye moko yesu aordonne ke bozwa ye botia na esika ya kimia mpe moto abongo soki lelo tata alingi ajuge mokili ajuge bato eza mpasi na bato abongo na milimo nyonso oyo eza na lieu du repos ezala juge ekozala mpasi bato bakozala juge baza bato oyo baza na lieu de tourment nde bakozala juge siko soki omoni molimo ya moto mabe ekoti na molongo kozwa fimbu kokende kozwa fimbu kokende omone baoke bongo ndeti balongo na victoire na direction ya Ethiopie mpo bakomaka ti na gambela to na sayo il faut ezala susu na etuluku ya bato mpo bakota na molongo wana mpo bakende ntango bazokota na molongo ti bazokende wana prince de satan avandi na ngwende na ye azomona bango mpe azozela bango abi nini bato bazoya avec ngai mpo nga na juge bango. D'accord, voilà maintenant, chers abonnés, comme je vous ai dit, car vous ne serez jamais déçus parce que tu as vu simple dans la Vigé télévision ezali na basali ya nzambe o ba ko bandaka ko lekanaka awa parce que ezali pour na batu nyonso ezala culture politique sport nyonso tout na kati ya Vigé officiel télévision. Alors pour aujourd'hui déjà c'est nous va démo à bateau esika nini o bajouaka role na bomo ya bato mpe komona motu esika nini akendaka na suka na yango tokomi déjà na suka mpona émission na biso ya lelo avec évangéliste Mardoché. Je ne sais pas soki au moins liloba moko ya suka mpona mokolo ya lelo na émission ya lelo ekoki kozala. Merci bien aimé bato nyonso oyo baza na posa ya lisungi ya prière bana posa ya kozwa mwa information mpona makambo oyo pe bato nyonso oyo baza na posa bayeba ndenge likambo ebandaki mpe ndenge esuki bakoki kobenga na numéro oyo plus 243 89 959 0023 plus 243 89 959 0023 plus 243 09 77 618 713 09 77 618 713 wana soki obengi papa Mardoché en tout cas okozwa information nyonso oyo pe ana posi ya prière en tout cas tokosambela nzambe makasi nzambe akosala makasi nzambe apambola biso. Merci. Beaucoup banda kozwa sport ya sakata cargo pour namo déjà moi metuna peso yaka bozwa et ya na bino alors te bo sanité depuis France toujours la moni bande kolanga baza ebele o nyonso tuna lingaka loko a joli mokui donc na pesi bambote belé tisa mokui na pesi bambote belé parce que pour aujourd'hui nous sommes déjà pratiquement à la fin de notre émission donc on a évité moi dédicace 2 personnes 3 personnes autant ce soit qui pambola bango na évité ce qui na pamboli Gimboma na pamboli évangéliste Vanit qui est en Turquie pamboli mama Maria
votre maître makasi na peso bambote ebele, pourquoi pas à de porte depuis Brésil bambote pe na yo toujours nde tobaka tokomi na suka ya émission na biso mpona mokolo ya lelo wana tozalaki na évangéliste Marc Doché nde toyebisaki bino mpona continuité ya thème na biso tobanda koparler sur la mort. Voilà tokomi déjà na mokolo ya suka botikala malamu tokutana bino mbala nsima. Oui, chers abonnés, abonnez-vous massivement sur votre chaîne Vigie Officielle Télévision. Alors, c'est bien moi, votre humble servante Nana Sangara.